Mambo mekubwa bampani ya mulu mambo mekubwa. Wasala TV number 1. Beto nyoso beto landa Wasala TV. TV mosi ya bien. Bansangu ya bien, mambo nyoso ya bien. Wasala TV number 1. C'est de la part de Chimita El Diego Enrico Salvatore. Mingi mbote na bino stume barajaka tangu ya kulanda beto na kati ya Wasala Television musi ya ba chaîne en ligne ina ke munsina beno ni faso kangu ya Matadi ke zingila awa na kizunga ya Congo Central précisément na ville ya Matadi République démocratique du Congo atome telema beto ke na croisement ya baoba missioni yeme ka monter play yeko na bimatina IEC Matadi yeme ka monter da play yeko na monter tina baoba alors ngeme ka kitana nzila ya ndimba ngeko ndatina marché ya Nzanza beto ya tina ngobaka nzila pasi bana classe bakele yakina kia mosozo montina beno quartier faso bakeli zingilaka tikilumba bubia oza dika okenda poto osunga koto yote parce que na kapu bato beba na poto ti lelo atanda ko étage na kapu ya la raté à moi 4 niveaux moko ya bien référence ya la raté car biso ba dika biso ba prêtre buta la terrasse mayo ki poto ya ki poto ki Congo ki poto est-ce que me faut faire point d'interrogation mais to kana mo sa guide to ke traverser ça me to ba na ngambu ya école ina ani benka un peu ko expliquer beto idéologie à côté ya façon ya que le route ya Bezac ya kana ndimba mais to ke bimena na façon ya kuna façon ya quartier ya Nzanza ina ke route ya Bezac to ke ba pe point ya Bezac to za pe historique pe ya Bezac banda eme banda ratibu be mais pongo eme kumaka ya mbote mingi alors tona utambula merci na Kimbuta samna bi vidibidi et puis matondo mingi na maman Joséphine Mvumbi bambota nye bambote diaka na munu kurutu na kumbu ya Blachar Kapo Wasala le PDG de son entreprise sans oublier mesdames et messieurs batu nyonso ina kina utala beto na dilwa kuyai alors mbote na Freddy Mvwanda Nzimbu Mami Chonzumba la Bamba Nsimba Yvette Kioni Finna bambota beno ya una meka tuka na kati ya Wasala Television beno stubili na kati ya Mputu bituke na kutambula et puis mbote na bese ngonde luzombe de lui makanzu salle dedans salle de fête don de Dieu bituke na mo se va pas ya quartier ya quartier mvimba ya me kuma hôpital ya missioni ya una pesa metenda ba couche na mwana ndo mutuka tuke na kutambula te me kuta ajaka na mo se va pangi na kumbu ya Christian Dior yandi vraiment ni ke ingi ya côté mais tuke ba kleni awa toki bagani asom to mona tete école to me ay me gampe kutubila beto kwaku na yanzi yake na lien nini le bubu ya yanda nke guide beto ya ngolo bubu ya yanzi alors pas mon Christian ni faso bien très bien Congo na mono olo bango mais moi genre oh mais même qui Congo to beta game fioti teke na école missioni yai école yai ngemona yambi misara ba autorité belé ba mbima kwa même si ba député moyele nda CTV ba kombo ya ba député ina mais ba mbima kwa na école yai ngemo école yai yake ya l'état ngemo façon yake abandonné ba normes infrastructures yangote ba on faisant enseignement gratuit non enseignement gratuit et ça il manque enseignement gratuit parce que primaire pesa la primaire est gratuit secondaire ba foot à frais ouais oignon soana et pas délaissé apparemment les délaissé ba marambo belé et bunga na kata wa marambo ngo ba bebisa mato alors boye na sima nango eza quartier Kapu kuna quartier Kapu nzila ya ikar même nzila na Matadi ba référence près bana ngena tanga bana classe caméra ils vont vraiment motiver tolé na tambula alors ngebe tu bebe to ke bubu ya ina kata quartier ya baki wana problème ya courant maza ou comment
na quartier ya Kapu banke na ba problème mingi. Problème premièrement il y a insécurité, à part insécurité, ba problème à courant, ba problème à maza. Ngemona ba pangi na ba député banke ba to luvunu. Banke kuiza wa moment wa propagande bao oh papa social, oh maman social. Après avoir social ango, après avoir voté bao, ba ma satina bao. Bayele nda kuiza javi. Bakimi na bango bakei. Moye baya lisusu ezati. Batiki batu. Aroya tongi mo pont na ye ya 2 mètres 50 a filmer à la risi na TV. Oh moni atonga pont na sali boy nga social est-ce que rôle na ezayo tongi batu pont na dema tout. Boy. Oyo. Sans l'eau sala ke zaki ya koto yo ha? Te sans l'eau na bungamu. Oh, ça monsieur koto, ça monsieur koto. Je à répétition donc sans l'eau alors toute la population pourquoi ben sans l'eau bah c'est biso que il paraît qu'il y a trop de koulouna, c'est vrai. Ouais, sans loi ezara quartier mon nakala, mibego ezara te nakala. Ezali poko ta quartier wana vraiment ye na kati ya quartier. Oye pe obimiseki. Oh yo beta mutu. To yo koswani sambanda na kati ya quartier wana ezali likamu. Soki bakangi na kati ya quartier wana babeti yo leta ti azo ya reta. Pe sans ni kuna ka le pango missioni. Ah de nous on missionné kolo. Le pango nyon faisait la mission. À part ndako na moni. Bon, nyon oyebi cadastre na biso na bon ming cadastre parce que ba endroit ko to baza cité. Cadastre na biso koma ba coopérative bo mystique. Aroya bo kroki na bino lopango esuka diawa nga teki kuna église olobani. Tara ba makambo koma sama IEC kala ba yeba IEC place ezaki institut supérieur de commerce ezaki centre de jeunes imika ezaki wana mais lelo imika ezana te moye ba jeune ba ke nozwa place ya se réfugier na makambo tali sport to nini ezati bazwa imika batinjongo na mikondo or que centre de jeunes ezaki place wana en réalité institut rozala na lieu public bongo te lieu ouvert moins d'accident moins de loro boy babimi mbangu ba étudiant nyosto bana kati babimi mbangu ba yotala accident ça mal bakati ko y compris na ba assistant bo pesa ko or que en réalité za propriété to bandi la ngoma banga bazaki quartier Kapu eza quartier au vraiment que non etiki histoire eza quartier histoire esami ya makasi koto na quartier Kapu kala tango biso to futilaka kala pona futi ya sukoto te kala tango na futilaka wana maba 2008 na ndo futila koto yo eza quartier moko so bokomi butu ozomona rare na ndeti mutu mwa bimi na nzete ndeti boy po eza quartier mo makambo mabele ka trop pe eza les quartier eza na histoire ya banganga trop banganga bazambi. Alors qu'est-ce qui a fait ça les fous ba foule ka les fous hein foule ka les fous foule ba pêche les fous pareil les fous na mystique grand maître donc il y a ba mambo on va comme ça ba tout ba mambo il paraît que tout ba miso on va qui c'est pas les fous découverte de mon histoire ouais les gars canal plus les malem na kimbuta malem ils sont na caméra ils ont boua to na tambula to vena guide adi banga ya histoire non ni kwanda bon umeli na poto tala quartier adanda kumoko ta étage de niveau moni ndako wana kuna o mwinde pela o mwinde pela o ba matirido wana ndako ba jika jika ngopa na poto komo pe baboka na ba musicien mbalinga matadi te alinga apeli sola matadi te ya ya ka pa bango akena potokala akena potokala comme le bon lo bati te comme ne se na lobby en tout cas même si famille na bon c'est fait régis des akufa donc côté régis des les gars to ke ma exact mais côté ma yeso bana rabo mama eto boka kala penza ba ya go bongisa ngote bosonda kwa mutu bato bazali mais mai eza wana alobi etoboka kala ngo te redéterminer bino même trop donc c'est un peu ça omoni tobima ntina pont makedika na obeti ya bino mpe mwa histoire pont makedika na obeti ya bino histoire nango parce que ezaki
ezalaki to te ezalaki kombo nasengaki nini nango nasengaki projet nango histoire nango babetelai nga na famille ebongo oyo ezaka nini place banderole eza kipoto ti kombo nango nini kipoto kaka kipoto mpo makedika kipoto mpo makedika yango wana histoire nango histoire nango tellement nasololaka na famille wana mpo ifaye na érige statut ya papa na bango moni problème moko biso baartiste tozala nango soki toyoki place kombo eza tolinga tozwa kombo wana totyango en valeur en histoire mpo bato bayeba namoni eke kopase inapercité mpo mpe kobuka na bato mpe baondima teke mpo ezalaki wana mais siko mpo kombo wana etikala yango nasengeli bango na réalise mwa elo moko basenga oya nango kutu na problème te tobima noti na belzak tosuksela na belzak oya nango kutu na problème te tokoluka boyeboye mpo basala ngo ok tokomi siko overa mpo makedika sikoyo toza na mpo makedika donc mpo makedika ye début ya kapu début ya kapu entrée kapu alors mpo signification ensemble na nini mpe bokolaka mpo makedika mpo makedika teteme to awa kimbutu teteme to angefa na mipla to teteme to baluta bana na kimenya soyi eza na signification te mais eza appellation ya kombo motu eza kombo motu ya kombo motu ouais non propre mais c'est makedika anova na lopango oyo place oyo place baantivole ezali oyo epesi biso mokongo place baantivole eza mais c'est makedika wane ovanda wana azalaki ancien travailleur na port ya onatra ndenge anda ovanda wana vike ye moko moto ya liboso wane kotya nano mabaya bato bakati anda kotya mabaya bato bazokatisa azotya mabaya ye mpe lopango wana ebimisa bajika bajika mpe bana poto bayokanaka mpe baotya mabaya bato baokatisa wana okipoto ebendani monene boye te eza moke mabaya bato ebanda eloka rigole parce que ezali nzela mituka ebanda oleka mituka olekaka boye wasoki na kala na kala ko mituka mpenza bakala ba 2000 te siko neti biso toa bahistorien tomaîtrise histoire mpo eza na place moko na kokoma nayoki histoire natiki yango eleka nakoma bahistoire oyo nyonso ezali koto ezali mituka ebanda oleka kala rigole ezali nango juste ya moke ezali te keto ndenge ya kokoma lelo jusqu' après ke na kosala ndenge anda otiaka bamabaya wana ale okoma mpo makedika ntango ye moko ti jusqu' asia bandi kotia mwa beton mwa de aye ozwa sikoyo force ya baye kosunga ye na député moko boye député candidat malere nabosani nde komba candidat malere aye kosunga ye aye komorganize kokule yango na kala ezalaki nango wana mosusu ebukanaki après aye kosunga ye mpo ye moko na moto ya liboso abandaki première béton tututututu eye kobukana na mbula mosusu député malere wana apesi ye makoki ya nsima nango akule béton ebongo mabanga nini biloko atiki yango nde nini biloni mabende ka député wana ka ye mpo kala ezalaki nango nano na mabaya après kokule yango après mbula amemi après jusqu'à ce candidat malere aye soutenir eyokoma na forme oyo nde ozwa forme oyo evandi kombo etikala mpo makedika eza na pont mosusu eza na kati so tolinga tokitela kuna babengango pont makati wana azalaki ancien candidat malere lisusu ye mpe apostulaki esimbaki te apostula esimba te ye mpe asalaka mwa pont wana mpo bato baleka donc awa towana référence ya kapu bayebisi biso parce que ya kapu juste entré nango ya début entré nango touti na pont makedika awa toza na zamba babenga yango zamba play alors guide na biso zamba pourquoi kombo wana bon awa babenga yango zamba play kombo nango moto apesa yango chic anda otekala na boutique awa nayebi te so alongwa to azala mbe tokutana na chic alora rond point kala ntango biso tobanda ofutela na torsion oyo anda otiaka tv mo libanda bato batondi plein baotala baémission awera bato baotala baémission banda otumba bajambo awa bamakambo ebele bamikate banda osama awa r wana kapo okotango r nyonso ozomata toza à l'aise okota 1 heure 2 heures oza à l'aise koto bawashman bavandi trop bawashman baza trop bato batravaille na port baza ebele koto
de torsion na moment wana aizaki ma unique référence soko expliquer mutu que non yaka na zamba play akomi mbamo na lelo bo zamba play yango ebeba na lelo bo zamba play ebeba ezara susté o ezara kala ndenge ezara na propriété nango ya kala ezara ti terrain comme marquage mais mutatika référence ya awa chic oh to eza ke boka na kipoto OK kipoto tia bimi na makeli mais na no eloko mabe esalema te na koto na ndenge na mai na bana classe sembule beti catastrophe eza na pont mais pas koto place wana kuna ne place ya Yves Mulo yepa yo ba canaliser ba mai na bango nde il faut ba canaliser na bango nde bato batikala koto bato bazala koto biso eza tellement que eza découverte nde tozala mpona koguide oyo wana ndako ya Yves Mulo ayokanaka mpe aza parmi ba jeune déclarant oyo bayokanaka epa na ye wana. Merci beaucoup. Bon pour mati po tozwa histoire ndoza déjà eza oyo toleki deya la moitié nango bosco place toleki déjà bandeko tu bauta biso libanda ya mboka donc toza bongo na kapu donc comprenez totambola mentalité ndenge tozalaka nango awa na ndenge RDC kutambula kuzieta kutoka mambo nyonso eza nango gravité donc là toza na quartier kapu oyo eza rigole eza terrasse oyo permettre ke tokotraverse tozongi mpasi touti boye okomata mpe likolo e voilà tozana moto akoguide biso mais tozana ekeko moko monument moko ya komeka mpe kobeti biso mwa lisolo nango guide toza wapi toza na quartier kapu eza na commune ya Nzanza so kati koto oyo likolo wana eza baoba koto eza kapu bon kapu eza quartier historique pourquoi apesa yango kapu eza capitale oyo na kati ya Rome bon babenga yango Rome parce que koto bando babenga yango Italia ezala na orchestre mo bezala kuna kota ba Kindombe famille Kindombe ezalaki orchestre ya Italia Musica. J'espère bato bali banda mboka bayebi famille Kindombe ba o akola matadi précisément na kapu babi famille Kindombe même si bavanda avanda palaso avanda ayebi famille Kindombe ezalaki famille oyo ezalaki historique na kati ya quartier oyo na domaine nyonso na kombo bapesa ya Italia wana Italia Musica lokola Italia Rome eza kapu ezala na kati ya Rome nde place histoire ya kapu etikala statue oyo eza statue ya si je savais si je savais nasalaki yango ezalaki intitulé ya ancien danseuse mobe ya kala ya Pepe Kale oyo marka histoire tellement que artiste na ye na torsion tolingaka mingi koyoka histoire mpe kotia yango en valeur bon ezalaki intitulé mpo na ye mpo tomeka mpe kotombola sens d'histoire na ye mpo boyokuta yango ebebi ndenge ezalaki bato bayebi œuvre oyo batalatala ngo na batv to réflexionne yango omoni toana cité eza esika bamike baza bato ya désordre kosakana kobamba eloko mpona ifo to réflexionne yango ezalaki statue oyo totiaki yango intitulé mpona histoire ya mwana mwasi oyo tolobi azalaki ancien danseuse ya Pepe Kale na nkombo ya Ndoza joli bébé totiaki yango presque tokomaki na mabele na ye na torsion na ye akobungane mpe boye aza moto akokufa melo nini ekotikala etikala comme ye histoire il faut tosala mwa monument moko boye mpo azoreprésente fiere ya quartier oyo ezalaki reculé quartier ezalaki reculé omoni kobimisa déjà moto akomi na nord juste na niveau ya libanda ezalaki keno il faut tosala mwa histoire mo tant que ye nde toyaki oréaliser monument wana na nkombo ya si je savais wana pourquoi parce que ye moko na nzembo mo bayemba na Pepe Kale abina na nzembo mo ya Pepe Kale boye nzembo Pepe Kale ayembaka ya si je savais donc madilu mpe asala mo babilo mo na kati wana si je savais ça te oyo madilu oyo ya Pepe Kale tellement abinaka na kati ya eloko wana bakutaka ye place moko boye soki bazongisi mwa image wana balance
place moi avandaka tiaka libona litama nga sikoyo nazwaka thème ya histoire wana na remeni yango na histoire na yo okutana sur terrain nakoti yango na œuvre nakoti na œuvre atikala histoire na kati ya quartier na ye mais le mal ane ke bato bayebai koentretenir yango te bayebai kotia yango osala yango osali combien de ans? Oh, ça fait déjà 13 ans. Bana 13 ans. Oui. C'est bon. Il faut réfléchir toujours. Alors, quand on a le lot, on a un souka, tu qu'est-ce qu'on a? Famille. Bézac. Tes familles, on a qui m'a émission va ça la lettre J. Bah bien on qui cool. Donc on a les émissions bayamba batu. Donc on a vraiment qu'on a eu faux zala. Bah qui na famille, bah il va jouer loco. Bah on va bon ah bah ça liango. On a déjà émission. Yanga tim na sala on a ce qui na oyiba philosophie émission na ça a bien été. Donc historique on est tikali nebi que lettre J la permission ya Blanchard wa sala ba olukayo boya ba osala on a famille na ye ba un peu qui elle était lui comme a communal mikolo historique on ndenga bana parcours ni ne sala que bazwa na pepe calé donc blo mo ndengwa on a vraiment toute une histoire bo tambola te la sur place. On les a vus sur la lettre J, bon ça là on bien après. Pendant le lot, tout ce qui a pendant le lot, on a essentiel, micro baladeur, tout ce qui est là ce qu'on a Bézac. Ok, c'est bien toi qui a Bézac. Capo eza trosion et bimisi ba jik belé. Ah ba jik belé maintenant maintenant au étage ezate, ata ba pont. Ezate. Nda ko bezaka na libanga awa quelque part. Ezate quartier bimisi ba jik atoyoka bango. Mo ke na biso baza na poto. Akola koto Ludovic Mwaka bango nyonso wana baza ba Europe mais bakola koto oyo sala batala pe koto c'est très important bazong sa moi miss koto so bakei bamonaka ndenge quartier tika loa guerre esalama mpona nini bango moko bajika bazalaka te na esprit ya place na bango mboka mopaya eza mboka mopaya mboka na eza mboka na yo balobaka likelela yebi esika wuti yango azongisa mabele donc soki olekani loa moseleke te ozanga place baolelela yo etikala donc awa eza quartier histoire quartier ebombi makambo ebele eza esika mpe ngai azalaka kala navandaka koko na ngai eyo donc ntango bato batunaka est ce que Christian Decor azalaka mwa matadi koko na ngai eyo kuna mwasa papa leki nanga oyo batemi wana donc awa deja ezalaki famille esika ngai avandaki nde nazwaki temps ya kosala eloko oyo. Merci beaucoup Kimbuta tokutana na terrain tout na point à Bézac pour te continuer émission vous comprenez hein moi Olemba parce qu'on travaille tout musique tout temps donc c'est normal merci beaucoup non c'est juste gratuit c'est gratuit juste kana ba blog na kati nde kuna place na tika histoire ya statue na obaki ancien voleur wana ko ancien voleur armé en fait moni ba comme tu vas déportage commercial. Commercial. Tu vas commencer à faire commercial. C'est comme ça qu'ils ont commercial. Ils ont ça. Bon, Koto, bien on va venir. Koto a venu. À Colina, quartier va venir. Oh, yongana. Quartier di Bouantakala. Quartier du Bouantakala, Toadis, l'avenue Toadis. Mais quartier du Bouantakala. Ah, ok. Bakoline ka ndenge ndara, omoni bakombo mususu ezaka. Batekanga cause ya référence mo boy, et petit gali. Yaka nde bato bapansaka na bon coin, organiser ba référence. Bongo. Nyonso wana matiti Colline. Omona Colline. On est à quand? Wana ezenda ko ba ancien travailleur ya l'état. Et matiti baba obana nyonso wana bandako ba ancien travailleur. Oh, l'église. Ba église mabaya. Ona bandalo ba ndako ba ancien moyibi wana na kati. OK. Mais ce qu'on a dit mai o ndenge ezalaka boye ba e utaka wapi beza mai bimaka na sa mabele na source comme c'est bimaka na sa mabele potala ndenge ezala okanga esali nzela ya mai yaki mbuta mona ngo te o eza source mobimbati mais eza mal canalisé apparemment. Ouais. Ya basien. Ya basien mai. Totala nini na boto bima. Teka mbote? Ah kimbuta.
Ok. Ancien zela ba place ma ya kale ba ndobi ma ya mo. Autre chose bibi marché des actes. Bibi marché des actes. Ba koto ba point kala ba quartier o ezali na ba histoire ba quartier ezali na mo marambu. Ya ngonde actuellement comment. Merci. Bon, namoni ami tuke kotara. Ntomabili ke kota me kwenda me kona lutati kuna. Me pesa mbote na munu kulutu na kumbu ya Polo Kamba. Polo Kamba depuis France, depuis Belgique disons. Et puis mbote diaka na le roi. Ne m'en bangé, tu vas faire maman, tu vas pas café. Tu vas dans l'omba. Mbote na le roi. Le roi, je te salue. Le roi depuis Allemagne, je te salue le roi. Le roi, on a besoin combien de fois? Oh, ce que tu as mis na souka, tu as retiré l'émission awa. Pour Bézac. Parce que Moutou voit na bar awa, comme nani voandaka, papa Bézac a mis une fois paix à son âme. Kaka ya Aris Moke. Et référence à travers, on va commerçant. On va voir na Ciné Palace. Mais avant de voir Ciné Palace, on va voir na Baobao. Alors, on va na bar awa, on va na commerçant. Kumbu on va tangama mingi. Ya bubu ya référence maybe na Kumbu. Ya pont Bézac. Pont ya vonda plaivé. Ba me réflexionner ke ya ou kanangemi mona watama. Ba me réflexionner ke ya ou ba me tungaka ya ou. Ba me pesaka ou forme. Il y avait la monnaie ba salité ba maza. Alors à travers le point histoire ningi meza. Bon, histoire vraiment juste ezaka que no ya ancien commerçant zakia papa Bézac. Yindi mutu moi histoire na un peu retenu autre ba kezaki terrasse kala place batouane roya juste pour se détendre. Il y a des références. Dernière référence tu Bézac école au banda benga kala école Wenze. École Wenze c'est école au bimisi ba autorité belé et bimisi moi ba cadre pe belé ya mboko o batangi tangi awa. Juste makasi ya ancien gouverneur na biso kala. Ancien gouverneur à Kala, Fouka Unjola. Fouka Unjola, ndé mutuaz. Simbara moi charge bon. Vous êtes sûr que Fouka Mdasa la Fouka, ouais. Fouka parce que tant biso tu as derrière au côté histoire à Fouka peut tu as au côté déjà. Ba misala oya za ba papa biso balekawa. Déjà ya sika oyo histoire ezali. Na to comme na souka. Ouais, ba salutation on appelle na Jojo Ngalasi depuis États-Unis. Jojo Ngalasi. Ngalas Kawaii, ba salutation na pesi na e, ba salutation na pesi na famille Bateka, famille Bateka, Gradi Bateka, Beni Bateka, Beni Bateka, Divine Bateka, à partir de l'Europe, ba salutation ming na bango, ba salutation na pesi na Ariel Bateka. Donc famille Bateka vraiment. En tout cas, bambote na bino trop depuis qu'on est en Belgique. Biso toza toujours dans ma tête. En tout cas, ravi à Ozana Bino pour la découverte. Moni Ndebaloba, peuple sans histoire, c'est peuple nul. Peuple, il faut avoir l'histoire. Les gens, l'histoire, nous boygotta, nous baby sarango, tu éviter. On dit que l'histoire est histoire vraie. On la découverte. Tu vas découvrir l'histoire. Moni, Moni, tu me ignorant à mon quartier nae mbele kwa za na musika à s'intéresser à nangote. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Je salue Freddy Mvwanda, Freddy Mvwanda Nzimbu, et puis je salue aussi Mamicho Nzumba, sans oublier la Bamba Ntimba, Yvette Kioni. Na pesi bino bambote bino tout boza bongo na kati ya France, bambote na bino, sans oublier André Kacha na Montréal, mais personne bambote, et puis Nico Senzele toujours idéologie, toujours bamambu, et mais également aussi na pesi mbote na Jalma Finda. Donc voilà, et puis mbote na Paul Nkamba, Nico Senzele, personne bambote, sans oublier mon vieux que j'aime bien, j'aime tant. Depuis France, Bambote Nayo, grand frère Kouloutou, Tracy Aïssa, je te salue, Virginie Takala, sans oublier Fatak Matouza, Ernest Mampouya,
je te salue et je tiens également à saluer Fradeli Moké, sans oublier Nadine Ntumba. Et puis Mbote na Blanche Mvumbi, Magali Lukombo, je te salue, président Bodis. Et Mbote na Vinabiso, Valérie Wassibou de Matadi, Eric Niax depuis Maroc. Et puis les cas, vous allez les caméras, les cas là. Mbote na Janelle, ah Bozela. Et puis Mbote na Mascon Zouzi, je te salue, sans oublier les autres. Donc voilà, Ben Serande, Luzombe, et puis Sambote, Joséphine Mvumbi, sans oublier Kimbuta, caméraman Nabiso Zala Nabiso, et puis merci na guide Nabiso du jour, Otola qui n'est Tambola Guinaye, a dit vraiment beaucoup plus histoire à Italie. On a Italie. Mboka Elengi. Donc on a bien mis comme Zali Koya. Oh, les références. Il y a Matadi Boza, Babudjika, quartier Nayo, Eza Kapou, Soroke, Poto. Boy Barapé sous. Borozon Arabo. Tu sais, tout ça, c'est ça. Borozon Arabo, Makambongo. Et Rosala. Ah, on va Bogla Rabezak. Je me comprends presque na Tchouka. Donc, bon, moni, bon moment de Baoteka. Je la te commune à Souka. Tout à l'heure, nous allons au revoir. Merci Kimbuta. À suivre. Mambo mekubwa bampani ya mulu mambo mekubwa Wasala TV #1 beto nyoso beto landa Wasala TV mosi ya bien bansangu ya bien mambo nyoso ya bien Wasala TV #1 c'est de la part de Chimita El Diego Enrico Salvatore